Mbote la bino bande koezora bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV Yezu please na télémini susu pona kolandela recette na biso ya pepe soupe à taba totala ki na volume 1 ndenge to bandaki to sokoli maboko to présenter tomate to kotia tomate pelé na tomate moko ambuma on a divisé ki par deux to tiaki matungulu to tiaki muscade muke to tiaki vegeta muke to tiaki mafuta to tiaki matiti ya poireau to tiaki mungwa to tiaki spice moko spice babengi goût ya tomate na kati poivron rouge na ail na kati to tiaki pe ail ya kotuta o to tutaki na liboka na biso wana eza na kwe ya muke to sangisaki biloko esika moko to ekozwa mai kaka mokende to tiaki na taba to tikaki yango siko na volume 2 to tikaki yango etoka mai pona nini to tiaki mai mokia na répéter to tiaki yango pona bagu mungwa bagu nyonso na baspace to tiaki po ekota na kati ya mikuwa nyama ekota pe na musuni tango etoki ekauki mwa mai na ekosala kaka na épisode 2 na ekozwa mai siko ebele na tonsi na nzungu nanga pota bandeko za nyama petete ya nyama moko makasi foko tokisa po misuni eza malembe elemba pozolia eza tozolia misuni zokoto na minu donc eza atamo na mukazolia ayoki penza alie penza eza te bana ko benda na ngoni tazo bunda na ngona monoko to aki ko tia mai ebele penza etoki na baki ba okotia pilipili soto okotia pilipili te soko bike baba kolia kotia no pilipili so bike za biloko na bino mboka o tolia ka ba mayebo matoi o bana balingaka te bandakale moko ba mizo na biso okoboka na biso pilipili soki na ndako pe mutazalia ka pilipili nde na sengi na bino bokota kota bo mi abonner na chaîne na biso Henriette Kilumbu Shembo bo like yango siko to comme na etapa tabana biso yango na saki bino tang na cheki na balola kite na balola ki le côté na taba yango ane beli tomate na biso yango wana ko yango yo to baloli bomoni mafuta yango moko toza bomoni mai na chaki yango edine epesi supu epe supu oyo ezaki kolia nango na fufu na loso tabana ezaki teje se komele bimisi mafuta nango moko bomoni ti muku ebimi na musuni po elakisaki nyama na biso tala muku yango zeto mimango muku ebimi na musuni elakisaki nyama na biso elembi kitokos elembi peza kitoko yango nde mono muku wana epresente ba alakisa ba mama ke ebimi peza bien awa siko to kotia na sani na biso to présenter pour présentation ezalaka bien yo molambi soko olambi il faut ko présenter ka biloko na yo. En tout cas, mikuwa miso elongo elakisi penza epesi résultat lobi penza ngai taba na lembi kitoko mama Henriette akolia yango kitoko akolia yango penza kitoko tapa na biso elengo penza ebisi kutu solo ataba ezobimisa kutu solo ataba ya mobali weza teke ba mususu ba sombi o lembe oh boy oh eza lembe mazo ba teza taba oh teza taba ata na lembe mama eza teka na taba nde to sali ndo okomeka pepe soupe oyo ata na lembe okikomeka na yo na nyama nyonso kaka ata na soso okikosala boye batu mbanyaka soso mingi kaka bakali ko kosala soupe take soso pa pepe soupe tala biloko na biso yango oyo biloko na biso yango oyo tokotiele mwa esthétique ya pilipili likolo wana ta nga moko okolia sokoliaka pilipili na zwi na toki wana kaka esthétique botata bana biso ebimi bilimo bomonaki na volume 1 volume 2 tane totonisaki na de mai tina monoko mai opima yango mai nyonso ekei openza kitoko okolia ata na loso na pondu pembeni okolia ata na fufu donc pepe soupe ya te mai olambi taba ezodendaka na mai ozotia supu etoni na sani utazo kokate yango oyo elubu na biso ya lelo taba ya pepe supu na mikuwa na elengi bambote na bino oyo ba Nadine Bola Papi Bola babona peti yango wana ya taba ya supu tolambi lelo bokota kotaba na Irlande bomi abonné bolaki yango bana Suisse vie les news bambote na yo
bazoro mobile na mwasine cheval blanche bani makwakala bambote mbote na bino bozala bien papi bola Nadine bola ba bisou na bino soko lingi libanga usololi bien yango wana bon appétit yo azana posa kolia ekolia neti basingo bamisusu bayebaka kolamba baza basingo bafandaka bango moko bagene na biso misusu bayebaka kolamba te soki bomoni elubu moko mama arrête alambi yango kitoko oza na besoin na kotia na lunchbox oye kosomba na lunchbox olia soko kolinga mbinzo soko kolinga mayebo soko kolinga nini kokuta ngo ezali kaka bongo ba